Ingeta. Ingeta. Tozo rappeler bino ya ke bolimisa. Ingeta, lelo centenaire ya Fumu Kimbangu, soki ya koloba ezali. Ingeta, koloba ezali. Lelo mokolo monene, tozotama, tozomona kaka mokolo yango, bato na Kinshasa bavandi na bango kimia, si na mapango. Donc nde fallait ezala lokito Kinshasa mobimba, bato fallait babima, basepela, bakumisa Fumu Kimbangu oyo ye 100 ans oyo alongi mokili. Lelo azwi ngwende ya bokonzi, Fumu Kimbangu couronné ngwende ya bokonzi. Eza bisengo makasi, bisengo makasi. Yango toki totambola, toki topanda sango, totembesi bipai nyonso, bayebaki lelo 100 ans ya Fumu Kimbangu. Matondo. Ingeta, ndenge soki ya koloba ezali. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Mopanzi sango, toza na esengo makasi oyo lelo ezali mokolo ya Mfumu Kimbangu oyo bayindo bayebi te. Tozomona bamisu nde tobimi, bazokamwa santa mpe koki bamisu baotuna dongi na mboko bavandi, bayebi na baoteke Mfumu Kimbangu santa. Lelo bayindo na misala, bayindo na distraction, ndenge esali biso mpasi. Tokosepela lokola biso toya bavutuka bayeyo, tolingaka Mfumu Kimbangu, tolingaka lokumu emata. Yango towuti kopanza sango, kotambola. Lelo santa ya Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu aza couronné na moto ya molimo bokasi na mosala bayindo baosala. Esengo na biso yango wana. Matondo. Tosambela na église lolenge na lolenge. Nga ndenge nazali awa, nakotaki na Nzambe malamu, nasaleli na Nzambe malamu, nayembi na Nzambe malamu. Nayebeki teke Mfumu Kimbangu aza mobikisi na biso. Babombeli biso makambo ebele, bapasteur. Nakoti na église, secrétaire na église, nasali mosala na église, natamboli bisika lolenge na lolenge, nayokaki te ko ya Kimpavita boye, oya Vita Kanga boye, o Mbuta Machwa boye, o Nengwa Mafuta, Nengwa Nzinga. Nayebaki te. Tokomaki kaka zinga yala songolo mpakala, zinga yala. Nzoka nde Nzinga nde la reine oyo biso tokoki na kokumisa. Babombeli biso. Naye kokɔta na Vuvamu, namoni ke nasalaki mosala ya pamba bisika nawutaki Vuvamu. Nalamuki, nayebi ke ya solo Mfumu Kimbangu ye mobikisi ya solo ya biso bayindo. Tala lelo nazosepela centenaire ya Mfumu Kimbangu oyo nayebaki te. Lelo naye kososwa na nzela de Songa Nzila, na nzela na Mfumu Nkusu Nzala Mpanda na Ngola, ekolamusa biso oyo toyebaki te. Sango tobandaki koyoka, mais tobandaki kokanisa eza ya lokuta, nzoka eza ya solo. Bandeko na nga mafuta, bana yala libota, ndenge yango tolamuka, tosalela Mfumu Kimbangu bilaka na ye oyo alakaki mpa koko Kiaku, oyo ndenge yango ndaye kolamusa yango lisusu kati na libota mafuta mpe famille mafuta. Mwana yala, tolamuka, tosalela Mfumu Kimbangu mobikisi ya solo, mpo ngai mpe nazomonana oyo azosalela ngai, oyo azobikisa ngai, oyo azolobela ngai ebele kati na mafuta. Mwana yela, tobongwana. Matondo. Ingeta, lelo centenaire ya Mfumu Kimbangu. Ingeta, lelo centenaire ya Mfumu Kimbangu, tozala kosepela makasi mpo Mfumu Kimbangu kokanda azwaki mosala ya kolamusa bayindo, lelo ekokisi 100 ans. Tozala kosepela makasi, mais tozo regretter mingi na bandeko na biso ya bayindo to baafricain baza ya kolala. Lelo ezalaki mokolo oyo esengeli na biso tosala te, tokumisa Fumu Kimbangu, mais tomoni na kotambola na biso, baclasse, bana bazotanga, bato bazokende misala, tuki esali biso mpasi. Esali biso mpasi mokili ya bayindo, tolamuka, tolamuka, toyeba Fumu Kimbangu, lobiko na biso eza nde pa Fumu Kimbangu. Esengeli na biso tolamuka, tokumisa bango. Lelo ezali centenaire na bango. Mwana moyindo akoki kozala oyo aza na ndako te, esala mosala. Esengeli na biso tolamuka, tokumisa, tolakisa na bayindo banso lelo ezali centenaire ya Fumu Kimbangu, mobikisi ya bayindo. Mais tozomona mawa mingi na mokili ya bayindo, bayebi yango te. L'Etat congolais ayebi yango te, mpe Afrique mobimba bayebi na bango te. Lelo ezali mokolo monene mpona biso bayindo, mais na biso bato toyebi yango. Yango tolamukaki na ntongo mpo tokende tolamusa mpe bandeko na biso oyo bazali koyeba. Tosuki wana kumba Fumu Kimbangu. Matoni.